Troisième rue, limité, bande kobalandi, bipayo wapi, banamboka bakangimbu, tamutu moko escro monene, oh zali kotum misak ba jeune garçon pona kosiko kakabango misolo na bango ya pasi oyo bazali kozwa bien matondo, azala kiwana pona konsa molière télévision. Robina, voler les papiers. Robina, voler les papiers. Moi, j'ai pas parlé. Tout précisément. Ah, tout ça, on a limité la troisième rue. Tout le monde a papa, tu as ton débé, ou il y a des années. Papa, quand on a papa, on a la vente à Nangaba. Naza kambiste papa ekuta nga na katsa maison nga na frère nga lelo nga ba na université na venir kanoko numéro 1 akuti nga na o mwana na luka mwana mwa ba ndo sala wa biso tebise si alonga biso ba to koma problème ni yote nga ina za chauffeur ya américain patron nga za ba to ba voyager azo voyager azo américain azo voyager a te ka biloko no so ya nda o tebise biloko nini o place de mes 32 pouces na $120 so ba pesi $80 a o pesa bino place de mes matela $50 Il y a solo, ouais. On a vu ça, on a vu ça, on a vu ça, on a 80 dollars, pas frais, on a vu 80 dollars, on a vu ça, on a vu ça, 2000 frais, il y a moto, on a vu ça, on a la 14e rue. Na pesa bino biloko wana ba pesa 2000 francs moto onga mona azong sena jeep ya musala to eti na limete na 14e rue to kisi wana asinga izelanga place yo na kota na ndaku na bimisela yo tv telema na suka po madame wa mona telema na tala papa ngo okende na baniko landa lande sima sima na tale a tourner na porte moko o mwana to zonga babi madame azana 10e rue to landa ikuna asela nga papa na na bimisolo tv wala da $80 na maboko na ye Na bandiko luka mta moto, na zi moto Tuwe volande, luka tomo ete Tuwe kangaye awa, na premier ri Atika nga na 10e ri na zela ye Mbongo, eza wapi Mbongo, kutye, papa sanga $80 Na mbongo na zong seli nga yi $60 na 11500 francs Tuwe bite Eske lupango ngwa kota gyo na vanda gana Yango tuzo tu na lupango ngwa vanda gana Te, aza chauffeur te Aveni na pese yanga vanda gana Yango te, o avanda na soki na veni mobo limero vende Mbamba ya yolo, me awa venu zo mwona na kimbimbi li mero susande eza gana njiri. Moni lukola ba papa boye ezali likamomoko ya Sony eza Sony atika biloko oyo aluka musala tagi sentinel asalaka bana lukola boye mike mike bazoke nuluka ye papa ke nukosala ka biloko ya boye mema ye tulingi kumona ye ye bana ngai na maison bisika ngala zoki mbongo akokusela ngai mbongo po awa ala mbongo opesa ngai te Amuhibi nanya zana papa na ibe bele amuhibi alelote ya kala kala Na aja papa wana za koko na yeti A eskroke pona ni akolu kamusala tata koteka maya koteka maya ite Oba zoko mwana pasi mazano kona yeti ba oba kimi yake yeko ramplase ba ngoma beza wa Akende bako tika yeta kende Tana nguwa wa ezali problem ya kote
déjà état de droit na mboka ba misala ezala non chose le capo misala ezate donc chose misala ezali na mboka je crois bien un grand gaillard ndengwana un papa responsable avec des anneaux na ba bague na maboko mais azo poser ba acte moko vraiment anormal donc toujours regretter amèrement le quoi le gouvernement c'est que kota tenu comme on a en tout cas changé mais qu'on tape dans la mboka. Donc misala est là, puisque trop c'est trop. Ozali komone bwe Molière télévision et la qui sait déjà na commune kalamu na yolo ayiba ki kombo nende le vieux tumbazazu le vieux tumbazazu mosal ne kaka kosko kaka ba jeune garçon obazali koluka misona ba ona pasi papa ezali malamu te bilenge bakendaka ko bobola ka oloku tubuye papa pesa nzoto na yo respect ah vieux tumbazazu tika moyibi hey.